théâtre na CD na sans ondinga CD na ça diamant le loté donc ngai vraiment na ambiaka na monde de théâtre ça appelle la scène T donc na siro ba film na so sala bomona na marka pona mutu o le ko selinga miso finga na yebi ote na salite na solo na vanda e pa bato o ni bela ngeza kwa suki 10 kilo angulo ya kapela benga nga sanga ba menace de mort oh yo so na zui yo so ki diana so ki diama so ki nani so na zio komona nga bo sanga lote po amninga na mwasi nga pe na mwasi atembe yo kati na mabela pete ya kati nga mabela pete sa engrais chimie aloni biloko na e biloko ebimi nga na mabela makasi nga pona bimi c'est loko faut engrais chimie o te ba vitamine ebele po nga pesa yo nzete na pe crime le quoi na criminel na maneko zela na zeli na 2021 ti esi na kati ici na mona nga muto kangisinga te seke bo amukie bo poussière nga pa nga li finga te gala mafinga onga so finga li finga moko o so penda vraka mafinga na confiner ope na ofinga o ko na ofinga ngade tam no na ndeza mukebo po bino ba minoko ko ba balene ezati yao minoko na mine koma a kwa kuaku ma papa zo le funga ma bolo kwa ma nani zo ma duso zo le éléphant fia lo koso fia nzala na tiele de misuni makayabu mi bale kuisi mi bale soso mi bale bani ba mitema na soso na tiele na lutubo ta ngona matam tina kingo ba poso kingo ekitala kwa poso soso ya dendon et ça déjà boye tant bondo la musanga ba fo de te po zonga poso ali c'est comme on ya Derrick et ça li boye et ti ya Derrick. Salut fidèles internautes, bienvenue dans votre émission Oyobolinga Kandenge na Sarabino Kakeno Fondation Ushindi. Yangonde Makambo, vous êtes toujours likolo. Vraiment, vous hésitez, vous s'abonner et vous n'allez jamais décider na lobaka Kakeno Fondation Ushindi na ba gunango. Et na ba innovation na on a bilingue nango vraiment. Vous allez à la kakawana, hein, vous découvrir maramba bien et belé. Les lots ils allaient mission na biso ma solo ya théâtre. Hein, mingi quand on donne le théâtre quoi. Denge zala kaka na kata plateau na vanga mote na zana diama kalanga na ebike boyebié hein actrice atongo teto betani wa masolo muke ya théâtre hein denge zala kaka boza zala kaka wana. Bonjour diama kalanga. Bonjour Mima Odia. Bonjour. Nasa bien na ngola nzambe. Nzamba zo batira. Nzamba zo bakatala kanga. Ah izo mona na kaka donc moya oloba trop exacté. Bonne année 2021. Il est quel nom de vraiment 2021 elle est qui n'a bien mais na suka na ngonde qui au compliqué ngai bon makambo yebele bon ba bitumba ka internet oyo bitumba internet oyo on da fingi yo bika makambo internet nezara so on da fingi yo oko vanda te vanda kwa ya za mwasi na ombia za mbali na non diama kala pe au sa droit de yo kana ne c'est le romoko oyebi internet oui eza bien ba chroniqueuse ba chroniqueur to bimé belé mais quelque part pe nga na sala droit de réponse pourquoi na fille à gorge passe na linga te eloko o ngate le kanga na mungongo fille à gorge passe c'est-à-dire non elle a dit que mungongo na ngade za kabo eloko ya mabe jamais ko le kana melango. Oui, que silence PR moko boye dikarape bato hein. Attends ka fingi yo mais yo talien net au monde. Ni mazato ke na bien. OK. O leki o sala linga émission nga e biote. Oui. Na tika même ko vanda no boto sula. To sa no pe ki camarade te po on a niveau ba camarade na ngati. O leki no ka dans les pamba ozuni kamba mutu so lati singa o finginga. Na tiki yo. Na boyite. Na garder silence. Na monyo leki li so fingi. O tini li so batu ba finga. O te mima na mo sinote. Na ebinde balobaka un cher internet na ebinde balobaka fona loba fona zonga na edike oka sika oto fingela nga alors yebisa ba abonné na biso fondation Ushindi promo ngo ezaki ni 2021 ngo ba promo lekele ba vraiment ba promo lekele kinga mo mingi na suka kande na utuko ba awa na sali émission ya makambo ya diana ndenge oto leka
et à son âme diana makila bato balandaka bilanda landa balandi pe ya kofinga pe bafingi mais na ko mona ka bonga na zaki vraiment la posa soutien 2022 na kota na kombo na do ezaka na opesa ka mo introduction mo c'est ça pour pas comprendre fille moko bo tendresse so di binga aleki atindi moto ya kofinga ngai afinga liboso Miss Lolo ngala leki na yesi bango na boka musanga yo Miss Lolo azaka sayen yo boza kasayen nani grâce aux akasayen oya koleka ofinga muninga na likambo na ote po na nini nde na lobaki bon ba bien tumba eza pe to fingo sko bien baleki ba fingi ngai na salite akuta na ngata ebingate na salite atana banzonzi mpona ebiki ya nzonzi ngerte to lobaka nga sa nzonzi nga CD OK na banda théâtre na CD na sa nzonzi nga CD na sa diamant lelo te donc ngai vraiment na ambiaka na monde théâtre bato bango ba osela bango ki mukala balanda bango na sima ba collègue na tourna na bango na beta na bango nzoto na nzoto na kata bango do bank sanga zete po bango nde babanga ngai bango nde babanga nga po to beta na bango nzoto na nzoto pe nga na muto ba kwesa pe na scène te donc na siro ba film nga so sala bomona na marka po na mutu oleki oselinga miso finga na yebi yote na salite na solo na vanda e pa bato oh libela nangeza kwa soki 10 kilo angulu ya kapela pourquoi quoi nazana libumu tala s'il vous plaît quoi utiliser ba terme wana na internet pour ça si bango gasine balobaki ngana solo bango balobaki libumu nanga ekoya tina ba genou bafinga makamba lokuta o ngana yebeli mutuna makolote ngape lokwa za crâne ngape un moko na bungisa ba réseau pour so za mutali bomo so na ngai ngape mona kataka singa na kati pena bongani na kata kasinga ngana ke na scène PPT na mikanda scène PPT o bango baleka na internet balakisa na bela mutu o leko fingi mutu bêtise ko obima na bêtise na mnona na yo obike na za la problème mutu te ngasi ko lokona ebine ba edika bato muluba qui se respecte lokwa nga diamant kalanga na leki siko na edike ngasi ko na fingi e koleka ndenge kutu ya finga nga yango te bon ngasi ko na finga ke makasi koleka ko diamant quelque part on dit que vous allez une fille qui se respecte. Au moins, tu as un finger benjira, tu poses un peu. Tu as un commandé, tu as un finger de boma. Tu as un artiste, tu as une actrice confirmée. Donc, il faut que tu rôle na yo. Na jouer pe liboma lokola yo pona la puso. Mais bi keza maka musupe suka ka na scène ya na normalité. Ya okasite, eza ko to sali scène ngana ye. Est-ce que la vie normale on a vie normale. Ah voilà. Eza ko to sali scène ngana ba tchenga caméra ba tchenga action bela liboma loba onyo sokolo ba mnona obela. Na lobby penza na finga ki e penza ya jeté pe na confina e. Mais tu as eu ko lisu ke non na fête ya mariage ya Bijou la reine kuna ba menaka. Nazo ke ninga na fingi ye to na fingi ko fingo na finga ye abandi ko benga nga sanga ba menace de mort o yo so na zui yo so ki diana so ki diama so ki nani so na zio ko mona nga bo sanga lote po wa mninga na mwasi nga pe na mwasi atembe yo kati na mabela pete ya kati nga mabela pete sa engrais chimie aloni biloko na ye biloko ebimi nga na mabela makasi nga pona bimi se loko fo cha engrais chimie o te ba vitamine ebele po nga pesa yo nzete. Donc, si on tient un diamant, on peut se dire que na pamba kaboe, na personne nzete te, na la qui c'est que n'est pas capable de éduquer batama boma. Donc na saka na tambo na scène pepe na ngai. Na leki na fingi oh ya na fingi na ndenga mukiete. Abando sanga ba menace. Na okinape yo. Na osalo bonga binga na mwasa te minga za te so na sali likambu na mandiko bata na kotambola. Bravo, ni on a mon dans tambola. Ngala za na place monte na kima ngala kima mudute. Na kima ape na moi mutu na ko kima ape na mukilo azati. À part l'état, son na sel kama mabe, em so na ko kima po okanganga. Mais son na ya ba finga ngate. Tout ça na émission te. So yo le ko fingi ngai. Ngabe na zui na bombi émission na yo bo bombi yanga. Mukolo ba funda po banazela kibino ko funda ngai. Ndebo ba ke bozo kangisa ngai na pe crime. Le quoi na criminel. Na mandeko zela na zeli na 2021 ti esi na katisi na moi na ngamuta kangisi ngate seke bo amukie bo poussière bo ko kanga ite kande na saka bo mwati ya binga bo o mena linga bakangisa po ba ba kangisa ngate
basenga ba chantage baleki balobi biloba loba mutu te tribunal moko to fundinga te ofunda na 5 tribunal na ndako zelango mais la moni na ngai te ne moni bakutana na ngakuna pa bijou lokwa yepe azaki wana po exposer ngai camarade Kintiekwa, camarade Ndoki. Camarade Kintiekwa, s'il vous plaît. Non, camarade Kintiekwa, camarade Ndoki, n'a problème ni po. Ce que camarade Kintiekwa, s'il vous plaît. Les questions que vous posez, to lundi malobano yo lobiwana. Camarade Kintiekwa, camarade Ndoki, voilà. Ce que Zaki Ndoki, pourquoi il y a bengo moya na mariage na olambela au servir ba. Et anga utiliser nga kwa mona musala. Non non, ils qui amitié. Ah, c'est là non mi mato so la moto. Na ko zaper na moi manifestation ma bige na jama ya ka. C'est là malembe c'est là. On a bien côté nos. C'est là malembe. Non, on s'appelle mais on a pas théâtre nyos. Bon là ndanga bien na bokebi. Bon benga kangate na ba fête na bino hein. Bon keba na ngai. Bon benga ngate na ba fête na bino hein. Et puis bon benga na ba tournage na bino te. Na posa na ngote. Na yeba na ba tournage na bino te. Pe na moni eloko spécial on a pe na ba fête na bino te. Bon benga ngate po na mwana musala na bino te. Ba cuisinière baza ebele o balamba ka pe ko lekanga. Baza ebele. Ok, bananga 2021 pardon na ye ma be makasi. Bon benga kanga ite na ba vie na bino même na ba tournage na bino. Même sika bokena so ba mbongo na bino. Lokwa botika ko benga nga ite. Bon benga kanga ipete. Mima na saki musana bolingo kando lobi. Oui oui. D'ailleurs na salinga na ye ba te kamana na ngali anga CC. Azangi 150 que futa na service habite ki zengi na ngadi ya mayaka ya ko lambela ngai. Na yenga ki zengi na ye mwana musala na ye. Na vandi na lambe avant non na lambela ye na kendanga dot na ye ba kana otikela biloko papa ba ona kisenso na ke dot na ye a insister kaka na bengi misilo binga na oyate kende yo moko na ke na kisenso nanu moi mobali o ngama ndoka nze moi mobali nzoka Marie Bongola ande kolanga mwasi ba rezi abandi ko finga ngai zela na ngona otuninga te OK ba rezi abandi ko finga ngai dans les pamba kabo muswamba l'échec boy na ebité to kutana ba rezi wapi ayebi vina nga wapi ngane to wela nili po ba rezi nga ebi amuyibi ba rezi na zelo kangisa nga nazo zela yo o kangisa nga ba rezi so kangisi nga te ngala o kangiso po 2022 na mana zela bino na zo ipena kimia bomo na vandi bo misinga kizengi siko ngala za zoba na zui mahele pa bino bata mahele ba rezi on ko finga nga dans les pamba na salelo te OK. Muninga bali mo nga tika libana na défaut te. Na tika libana na défaut te nga bali libala solo. Na bali ba bata théâtre ba yebi ngo nga bala libala pasité na banda ko dépendre na batu nga banda ko ya na ba monde théâtre na ya sponsor. Na yebo na luwa caméra na pesa mbongo montage na zo cameraman en charge. Nga na fia wenze te ya pasité na ka olele pa batu te. Na tika libana na défaut te na boma libala pona ba raison na nga moko. Nde na vanda. Donc le qu'on a bomba li ba na ça tembe na bato ou bien ne bijou la reine na bali li ba le sili ba clôturer na ba li souté ba ke ba na mérité que yo lo ba kitam soko ah mirmi na lo ba nga so na ba pona ke lo ba nga yo ningo yebi nga de nature nga to nga mutu te jamais nga na mo se tembe quand na yebisa bino nga so za problème na ngai mela mai penda li bien to kuta no na nzela to bunda so lingi to bunda to bunda so lingi to so na muluba 100% mais na za ko mungala pena zanga muku antombola na yebisanga bino na bomba kango te na amona kazadi ya solo so yelinga bitumba to bunda ko swala to swala peto ko bando swala no bandale yo ti lobi kuna mungo na ngeka ukate na olemba pete wana eza cop na ngai wana information pesi déjà ah la pesi ba wana eza cop na ngai alors na yenga ba rester ndo finga ndale pamba fingi na mona ngo leke to ndinga ngabi oh ngabi yo fingela ngo fingela ngani ngala yo na ko finga muninga yo ya ko bondela nga to sala na yo télé réalité o pesa nga ni 10 fois po télé réalité ba futela nga mbongo ya sala nga télé réalité pesa nga ni 10 fois ba tu ba ko mi ko tindela nga mbongo ba resi so lia nga mbongo ngana vandi subul na ebité na oki mutu mo ayeko benga wana na sola na diamant nga bieza nga papa oh na bengi yo na Paris kombo na nga José Pito ba so na olo ba mutu tindela nga mbongo ye wana José Pito aza na Paris vient nga na opeso mbote Nalobi papa na zumbo ngote abi na nga na tinda mbongo o eza 2 semaines na kama na tindelo mbongo ata merci te pour na tinda 50 ngabi ya ata $10 et utina maboko noto ebanite to afa famille te o sungi nga kande ko mwasi na oyebiso merci pour nzambe papa mbola ngai ça izara bon ya na lobado so tindela na tena nga tembe tango atindeli nga mona seli sagesse ngabi te na ke na ngona ndenge mo boye na ke na ngona ndenge yo na ngena ke na ngote na bengi ngabi ndeko na nga mobile mutu mo abenga na Paris kombo na eboye boye abi atindeli nga atindi mbongo te
akati ngamba mo atindi mbongo te ngamba mutu atinde ngamba mbongo te so batindele mbongo na otinda OK na kese ngai batapoto bo excuse ngai po batapoto mingi pe bazana bon na lokuta po ebele pe batamusa biso na babik ozela code ke na aziza kuto zonga me ba code ya kate me libanga bolingi mabanga ebele me mbongo nde bo pikiliki bo bokundu bo maboko elenda ya maozaka ndebo na za boye ba moko na kese non na Alexis 2 jours sous mutona benga so lina ye ponga so lina auto finga ngai na bloquer te a bloquer nga OK ngabi c'est bon non na muna comme sérieux ngabi papa ye muto azo tungisa ngabi mama atinda mbongo tina na matadi abaka otiela ngambongo mbongo achena nute yebi ça changer atinde pas non na muna suspect ta super message o pesi nga na zongisi et pas muto atindela nga muto mbanga bese atinde o papa ya western po banga western bakomo sa na téléphone OK azu atindeli nga mama maleme to kende te mi malanda ngati après maso akoti après si atindeli nga résultat liboso soki batindelo mbongo tango yo zozwa message mo ezongela bango atindeli nga na message wana ezongeli nazwi kaka biloko na nyonso nakangisi nazongiseli ye barezi andima te ke vie nanga José Pito atindela mbongo batu babenga moi mwasi mo abenga ye uto bana tanga kombo na ete abenga so alo diamant bonjour wana WhatsApp bonjour na bengi on a Paris kaka la tindela ki mbongo et pas mutu bo $100 ozwa ki yango ndeni ozio sengi merci tenga mama na zwi mbongo te na pe na problème mo ya bongo ezole kaka o batinda ki mbongo na ebité na meka na otuna mama e moi mbala na bungela nga on dirait na yaka kosenga ya sanga monsieur par pitié na mutu ya akoba président de la République ou bien azo place à maman Denise maman Olive abungela nga na téléphone le quoi on a mon suspect na moni kete ça sous makam na ngate fona ko tsango batu muso na bengi ka mutu atinda nga na zuiba o atinda ki ye pa na nga na zuiba message nyonso na transférer ngo pa bijou la reine na ba voice OK donc ezaka ba jeune na bango ba yaka ko luka ba sala na émission po ba humilier ngai po bango ba lia na sima na ngai do ba exploiter nga po bango ba bénéficier na o batu ba linga ba pesa nga merci beaucoup merci beaucoup na o nyonso bo sala mais na websa bino bokeba na ngai babi muto batami alekio na maele donc kata to so moni lion alali okati lokwa akufi obite na meka osimba ngasko na za lion akanda donc bo simbinga mingi bo sala nga ba je mingi mais ce qu'on a aimé bien na relaxa bino ko ndeni na za capable ya ko s'en charger na batu lokwa abino abandi ko finga nga pamba na sala elote na mona leki na bimika pa na maîtresse na bango na ese maîtresse élève na ko na zo finga ngai na sali eloko te o nga zaki na bimi na pekisa zo kaka nga bikendo pekisa e po nga pe mutu epeta na pete ba pla awa o sepela na ngate po na banga millier po millier nyonso na zanga na standard so na koti na zata na 2 personnes 3 personnes ba o sepela na ngai pekisa e to wana kisenso so alingi ba confiner biso mibale awa na osala ngo ba confiner biso Pama mobile na komo biso yo po benga ki apo ani yo bi azamu ta déjà o manga basala diamata siko nga ba na provoquer akoti ake oloba andi ko finga ndo finga sila nga na moni le kwa ndeko na nga na tiki na nga c'est ça mais eloba mi na bandenge mo bon na benga tola Sarah tola ma copine chérie na ope sambote na bengi Sarah tola bien ko le kana émission na ye na leki na émission pas Sarah tola na son chargé na pesa ke ba rési première soin pour moi pesa na première soin na ngeza ma donc ça peut docteur oh na ça médecin ko na pédiatre yo saka nga saka nga première soin Azuna première soit salier trouble na mutu. Naquel le 11 wana ezaka anniversaire ya bébé Réal. Naquel le 11 wana bébé Réal abenganga binazo ke no lambela bijou la reine pona nini eza lobby. Ya binanga le kana on a fête na leki na fête on a petite na ngai akenda mata bébé Réal donc moiso na ope sombo tebele vraiment artiste du moment donc au kakole ne lote au kitepe ne lote. Le wana petite na ngai quoi. Na ye na kuti ba 7e bagarre na opese mbote 7e bagarre za grande sœur na ngai voilà 7e bagarre wana pure sœur mbote voilà mame pela na kutaki bango kuna epa bébé Réal batusu basi ba yaki bake mbinga ma grande sœur chérie te mbani wana yembeli ba pesinga pe ya komela mandi komela ba pesinga conseil mo babi muta ba problème ngala esi bango babi ya za camarade nga senga nga service na kende na kumbani na ke de baba ke siko muta oke kufa oyebite de na bima na tikanda kuna ngale 11 na bima na kenda ko kufa martyr na kolambela mutu na komi
tant on a commis en tout cas na ça qui semblante na vandisi na bi mama omoninga nde na olamba boye na obimisa mayela nga mbongo na yo mais mayela kolamba eza ya ngai ba rési soki aye ko filmer awa bato baolia te na fete yo na opanza biloko na osala trouble moko omona aloko moto liboma lokola prison eza pembeni na yo awa donc ngai na okende prison moko ya kitoko prison politique mpo yango nde nalukaka ozinga mpenza na kechi boye okende na ngai ti okotisinga nde bavitel camere bakota na koti na nga prison na nga bien na sambi te balobi singa ebele te na parquet na koti mbala moko nde prison na luka bato bozala mposa bokangisa ngai bokangisa nga bongo esala nga bien mama na ye na bandi koloba na yo te tika kaka biloko eza makambo internet eleka nga abite nga atumboli ete ye lianga bambongo na bomela bamoto na yebisa bato nyonso nga bina limbisi barezi eleka aya ndo finga nga barezi ofinga ofingela nga nini elo na auto sele l'émission déjà pas sarato la nezana émission zo leka o point nyonso ngami na sali yango avani ya bandi koloba leki ne pe alobi na ete olobi mabe asali yanki mabe lobi akosala bongo te c'est ça avandi na lambi na ngala tongola pe ayata bengi ba raison benga e ko ya na auto po diamant biso ye awa mabe ko zala ye pa bangi atindi ye pa ba côté famille na ye ba ndolamba biloko ba bokilo na pe na tikali na lambi na biloko na ngala bolingo nyonso na bengi cameraman na pe ye na zui pe biloko fait ya camarade na ngala zolamba na esengo nyonso na NT loko moko te po ngana to zana loko to wela te ngana ye ba te ya za na rando na nga CC tala biloko 15 jours na bengi nga mama ndaku na zona biloko wana mwana ndeko na ye moko aye wana komi deuxième fois jour mona ke na olambela petite soeur na ye anniversaire na ye mwana bango abomanga téléphone mwana petite soeur na bango abomanga téléphone spark 4 aboma na luka na tambola ba display wala komo sa ba mindondo ti ba pesa nga elo te mais na bolingo kana zaye nango na ndimi na so mimi kitisa na tambola na nga biti nde ba yesinga so display e ba obenga nga ba changer nga display d'accord na ye kovanda deuxième fois le 11 et le 12 wana mwana na ye mwana ndeko na lisusu azu su téléphone na plongeant na maya makayabo tala niveau a plongeant na maya makayabo e kotinga do koti téléphone na koti te maadi ama bandi ko luka téléphone ebimi ekota mai ba mise téléphone ba fungola ba ke nango na ba sécha ngo boyebo ba luki ote kuto courir ezate maadi matika ka lobi na tongo na oke nango ba sécher na bo pe bebisa moral tala ka likambo sala meninga po nga liaka na téléphone na travailler na internet na zui na tiki na nga la bomi na nga moto nga beza lelo mukolo esengo la sepesa camarade na ngai na zui na lambi na bengi ye 15h ba heure neti boye to kumba na mutuka lokwa ezaki salela pa mimi kumbo na 7e esika bi na filer a répétaka na komi na nga pe na classé ba biloko na nga la sali sala papa mutuku to zaka ne ba guerre ya des gars na internet na makambo Diana Makila ezaki moi si onani Nene Beauté, il est qui a nani avec Gabriel. Gabriel, oui. Nena moninga ta moninga oh diamant. Pesa nga bra baguerre internet to succès en internet ba wala tsanga yo kuna. Baguerre internet to succès en internet to pesa la ba kuna pesa nga nene ongo sanga nini. O na saloni ni yo mutu na ngai yo ko finga nonga mutu so so finga na autoriser ete. Na pesa pe bra moninga na tsinga loboko na chebo et sili. Après 30 minutes la monika est tendresse. Maman cessé maman bobila dawa leki tanga leki akoma tanga ba otanga bonde ona otafia finga ngabi ngai na finga kiyo na ola ba ngabi ngai na finga ko po finga ki ngai so finga ngati ngai pe na ngala finga oyebi mafinga ngai obi ndenge sala mwana ngai esa mwa ngabi bo yo finga nga yo bo finga ngati est-ce que ça mafinga se pelisaka mafinga e pakolo mafuta e pakolo savon si poudre je te mafinga ngepa nga lifinga tegala mafinga onga so finga lifinga moko ozo penda mvuraka mafinga na confiner ope na ofinga okwana ofinga ngade mais marié ngande na zarabo na sagesse nzamba pesanga na ko finga mutu pona mutu te oya pesa mo lona ko sa te na fina nga yangwana ke mutu ya pesa ngo odi amaleka finga na mutu na mwa musala mutu te na finga mutu na likambu na ngai na fingi yo pena na fingi yo bien na l'action de ba finga ka comme no na ndeza mukebo po bino ba minoko ko ba bale nezati yao minoko na mine koma a ko akuaku ma papa zo le funga mabolo ko nani zo ma duso zo le éléphant mais o angeza bongo te mais mutsopo ba tanga na kata munoko eleki mulai so ba mina finga la ko finga tina kikole o do yo mo po sepela no bongo o bongo siko so mutanga fa finga nga la nga finga ba tuma pa mate mais soki siko yo tumbolinga na mafinga nde mima
ngai na ngalula we bien kombo na nga diama kala nga ngalula la landa mibali kingalo so ejuki nga na kata makila ezaka mabe wa kutu mama na nga fo la muka ayi ko sanga bi diama tika wane na tiki mais quelque part obi keza mabe muto ayebi nzambo priaka te na ata na priaka au moins na mondo bato babomi penza makambo ya mokili oyo na makambo ya nzambe eza bato basambelaka mingi te mais quelque part faut poser la différente te o yaya navanda bongo mingi basaka nanga mingi navanda bongo basaka nanga do bamona ondie na capable te osala eloko moko sikoyo naye komona na mokili nde toza boye eza so moninga tie yo botie yakaboli biloko nanga biloko esili ya bato baleba defa lokola bato ya théâtre bato lokoso baleba defa 3 fois biloko nga nalambeli bango nga nakaboli bango biloko fia lokoso fia nzala natie ye de misuni makayabu mibale kuisi mibale soso mibale bani bamitema na soso natie na lutubo nga nde naza bomima so naza na problème na yo nayebi ke mima fanda na feni nakoleka te mpo nayebake ka nde nazoleka eloko mo ekozwa nga donc mai na nga so ekomi kaka tokutani na tournage ekomi na nga monono ekomi deya 6 na omelango te ozokomba tala modele ya bato ya lokoso bino boye bolobana na mote bowane na baguerre na internet ye moto alambi mais ondimino na bakiselo mpe biloko omwe biloko nanga bolia ebongo meme bapoison na kati ya libumbo eloko mabe te mpo batutu te nga na kolia te neti ngai nde mama na ngai edikanga aningalulaka pinga oyo aza na sa mabele mpe ya sonam nakolia te mama na ngai ayebisanga biso bosi boswani na mutu mpo lia eloko na ye fo bobongisa eba biso baluba tozaka bongo meme na famille so boswani boza mbala tata mo mama mo bolapani kolobisaka ngai te yo mokoto koloba na fo nzamba ya ekangami deja donc mokolo bolinga bovanda boloba na boliwe ekoya fo mutu moko akota na kati na bino akiti bino asengi pardon osali nini bokomi koliana bokomi kometa mais lelo bato basi bayebi deja nzambe bamakambo eza ya moma mutu so ayebi nzambe ko akobanda moninga na mafinga te omoni mutu so oyebi ke ngai azwa mbasu kaka makambo eleki na internet oyo ofinga no nga babetanga mbasu yo oyebi babetanga na lokolo babetanga na loboko mais heureusement ekuta na kati na nga nabwakelaka bato maladi te nazaka motema mabe na bato te elenda oyo libende so beti bino yoka deke ezongeli yo moko retour à l'expéditeur nga bambaso ezwanga te maladi nyonso mike bobwaka wana ezwanga te mpo kati na nga nzambe ene moto ayebi yango nalobaka na nga nde naoloba boye naobimisa nyonso me na kati ya motema na nga eya mwindu te motema na nga eza pembe nde maboko na nga eza maboko na nga etambola na makila te ya koboma bato ngai eyo maboko na nga yango nalobaka nabii maboko pepe esika bafundaki ngai do yo okoka na yo te atokangi nga bikuke koto nzambe afungoli nga mosusu osimbi nzela na ngai okozela to wana na koleka wana te ekanga yo mo obosana oleki na nzela wana yo ngai te tolandi yo vraiment na bokebi nyonso ndenge olobi 2021 ndenge elekeli yo esali pasi mpe na epui bazokisa ngai nasisi lisolo te nasisi kokabola bango biloko nga zoba na bango mobobe na bango do ngai siko nde anio na bango ya pake na fete ya pake ndenge elobama na bible nani jésus christ azalaka crucifié par croix toye kozwa na fete kaka wana mutu ya jean baptiste pardon ekatamaka ngai siko nde batiaki nga nio babenga babiya kolamba kizengi mpo tosakrifie yo na sisi kolamba cameraman na nga alingi akende nga bitele ko tosi tokomi 22 heures tobima kamba mona change mbongo napesa mbongo ya transport lokota na caméra okende nga mpe nakende na nga ndako mima nzoka bato balingelanga bule oyo yokake esika moto azokufa moto aoyeba te kobima kaka nazobima na tie mpena mpa na longo lokola awa esika toza na feti ntina kuna bima na prestation université wana nayoka moto abloke nga na nsima piu abloke nga makasi ntango nayoki na moto abloke nga natiki basaki nga malamu basaki ekeye nango mena wela molimo nanga mpo na santaki yango deya mabe namoni bango mosusu ayakai nga liboso piu bitumbe bandi mima nakokonseye oyo asalaka sport ngai nde naza boye sport ekote beye na nzoto nanga mpo kwesanga yo nani obaluka bajudo so wa moninga na mwasi ondima teke ezanga bomona nga tene bomona na tambola boye munene bomona ya munene elemba te bino bomona nga munene nanga eninganaka na otambola na oningana te robo nga robo yaya 5 personnes baya mibali bazinganga babisu baowelanga na makolo bakwesanga na se susi na bango ezalaki bakwesanga na se bakatanga bilamba bakatanga bapiblie ngai bokanga bien bonga bopiblie ngai eloko nini ya sika bonga bolakisa na nzoto na nga naa na tampon te nabeta mpe tatouage teke mpo nabomba batampon ou bien nabomba comportement naa na lingwele naa série 7 naa na lingwele mpo lingwele 4 série 8 te
lingwele suka na 79 sur internet na lobango mikonyo c'est lingwele et suka na 79 lingwele na 80 ezala te moko ezala te lingwele diembela noka kosa no bambula mais yaka kanga noka 79 diembela lokwa diemba obikite na diembela ka 79 boki mukolo leki ngai na kanga 79 kanga no to bombi pe age lo biro la makolo pe age lo bezo la sabango mais bazo forcer 5 nani couche à fond de terre tango ya otie ya poudre ata 4 bon so ya ko tie benda zolo e koma nga e ba tento ko koma tina matama bacha ngona matama tina kingo ba poso kingo kitalo kwa poso soso ya dendo et ça déjà boye tango ba ndola musa ba fond de terre po zonga poso aliso c'est comme quoi ya Derrick et ça li boye et ti ya Derrick la film a commissaire otaka ngwa wa ba film so tota bana série 7 ezole ga RTN c'est so ko tala ngote c'est quoi le kuta pour na biki botala ngo mekolo bakena yebi ngote film commissaire oh ça la boye et sukele otina matamba benda zolo karawana benda karawana benda karawana ba moni nga na sana ngote ba esiko ba balingi na yebite bongo lakisa nini na nduta po na mwasa munene mais nduta na nga saleté ya propre na nduta na nzoto tena na ngo awa ya propre na mwasa munene na nduta na ngai teka site ba benga bakata ba benga bakata ngai po ba publier ngai on tuna bon et là on y benga ba lakisa na za mwasi na boti mama bana mi balé tant libéré na ngande eza non faut pas de réserve tala ka keza eza ya te to emsa ba bo mon libéré c'est le royaume non on moni déjà eza o nanga nini diamant libéré c'est le royaume ba ke mi ma contredire ngate na bi o moni émission to so to ça to ko tsaka nyoso ko tsana santa buna nyoso menga sa santa bo sikoyo biso santa bo ko taka ah siko est-ce nga sa santa bo yango siko na ina libéré so ba bi libéré nzembo so yemba masasi rasate na répétant ko esa libéré pesa nzoto na yo. C'est terrible. Libumu na ngai kwea te na normal. Na za eloko eleka te bino bwana misunya mabe mima yo amuluba to mona lipeka no. Non to za te. Oza na mabele ya sama peka. Ko balobi bino baluba bolianga masango mingi o mabele bima bino na sama peka. Na loba te. Ah kasi yango na soba. Mama ezali ne eloko te asika bolinga bolakisa bato. Bakangi nga bawela babambanga na se heureusement na zaki makasi na pikleka wana komeli bango robot. Moi ba bambanga na se ezate ba moni ba meki nga ba na kanga kanga bi lokwa ba se beloko nga na kangi wana to kufa nayo gracia tiko batu ba yaki pete ba kumisa nzambe batu ba yaki te po misiki wana obeta makasi gracia kumisa nzambe na yako kamba mo kia bakati nga to na bi bakati nga ko gango na ganga ki wana ya somo ba garde ba za na porte ba yoki ba mo ba batu ba buna ba protocole ba comment da distrait ba moko ba ye ba otabo na zinga mi na kati ya batu mabe ba zinganga do ba zwa penda temps mais nzambe kaka alinga kite po ngali wa mutu na kufa ate ah na mona bilaka do liwa mutu bo préparer bo vandi bo préparer ngala kufa te po bato ba benga la ba moto na na zana na nini na hôpital ni HJ yaka mbang na koya na moto na sala accident na kufa te po ngala za nzambe na nzela na ngaso ngoko tanzamba obimiso bato ba yana bakangi ezani ba mona moni ye moko grand prêtre mère aya yo finga ngai obi ndongo finga la police ezo circulaire ngala tunyo pour mesdames yo la police est circulée pour la première dame moi c'est président de la République le roi maman Denise la police va tenir la police et bien la police est kota yo finga webi o finga nga et ça moi nga parce nga bia ya mafinga yo c'est ça la capacité et dans mafinga te muto finga muto za kitoko et suite soit kaka net nga mafinga nga lokuté soit kingati et so nga na bitemo mo so na ko tikele peta sakana na internet te ok nga pe na lika na internet nde na yela ke basali nga oba nga basanga na mbongo ebunga biloko mukolo ya feti asala réaction mon côté ok wana na tonga na vandi na bosali mima na mona bango ba osala na basine na mukolo feti mutu abali ba osala na basine na oya ba ko na oya ko bungisa ba osala na basine nga peut-être opekisa bona yeba kite o bango mondo solola c'est ça eleki na ngope na ye na ngape na bimi na ngape bien na zongi na ngape ndako bagambo nga bato ebunga ki vena ya pasteur John na opese mbote na alité ya kanda bonga bato ebungi nango na bomi na nga moto na téléphone nga bité lobby na kende ko lukata téléphone na ta so ba bongisa ki ubende ni na expliquer boss na ngai na ke wana na ke so téléphone akuti ete oh na kuti mwana téléphone
ya bijou ndo so ngabi zo téléphone deni fallait bombo kende yango ba fungola bona o benga ye ngabi na sa numéro no ya mona pesi nga numéro na bengi o to ça musika mutu mo abimisa biso na kikole en tout cas pardon ya kaka lobi mais avoya benga ngabi siko téléphone eza na mai na kati il fallait funga po eza sim condamné mo abenga biso na kikole aba ngabi bo siko téléphone eza na mai na kati o sukela ngo wapi o ko kufa te lobi déjà ngamo no kenango basala assurer ngai nazongi na ngai ngabi bona za mbongo ya transport na osa sikondeni yo ebinde to zaki no lobby o ba peso mo abengi mama moko za répondre mo peso mo transport na sumo transport nazongi ndako lobby yango pona ya na bengi ngabi mama na bengi na cabine eza diamant ngam na bengo na cabine ya mama o ko ya lelo te ya kaka dimanche tala ekara ya ka dimanche ya ngabi zo o te ko vinyo ko manote ba obongisa ya na ya dimanche na écoute tikeli nga téléphone pas mutu téléphone ekufa ba fungola ngote téléphone sali une semaine na mai na kati ba fungola te téléphone na kena na bana bengi nga biya ya yo ozu téléphone obi ba obongso tikeli ngo futa nga téléphone ongo nga oh na futa téléphone te téléphone boni de abino bobomelinga na kata famille na bino po o tuna nga sona futa lo téléphone ezala ka yo bombi téléphone nga na yo biki nga lia na téléphone yo ozu ndimi na téléphone nga ekufa po bomba wala nga na evite ke ti eloko nyonso esami ke lokola nazalaki na baimage na bango na kati na bavoice na bango na kati bacamarade na ye ke abomi yango nde mpo na ndenge wana nakumbani wana nazongi nakeye nango na Koweït bafungola telefone bameka boye ezoperte bameka boye esinga bi carte nango eziki carte $20 moya nabenge esu eza te mpo namonaki yango deja lokola likambo nazongi na ngai papa en tout cas na minute on a ça na bongo te ngai peso téléphone et que m'a changer carte na ngate pour na récupérer bilo eza en carte te malheureusement ba force bando tindela nga ba message bando tindela nga ba appel bando ça ba on ko enregistrer on bando tindela ngo saratola bando tindela ngo Miss Lolo eloko sovanga yangwana poso bokangisi nga bokati ke ebunga nazali na ozela bino na zwik nafandi nanga wala kutu makantete na banda penda intermen Miss Lolo lukanga yoka bazokisi diama boye namona na te na ko fana nga bitela sa numéro Miss Lolo na benga na kota nanu Facebook nanga na téléphone na mwana la koti mbamona kuti mama ba bisinga bazokisi mozomo na te numéro lezo leka te za ni lezo leka na ko komelenga bitala téléphone kendaki botama makambo esami boye boye asinga bina yebisaki yo ba ko livrer yo ngala boyeki ko ne ba bengisa biso mbala est-ce que ya sa benga biso na fête na mariage azoki on a nio Miss Lolo bandi ko loba ba komi ebelana nga bisiko na yebite so to sani oh est-ce que lobi okota nga bina okota lokwa mwana za lobi na ngona koti na kuti atiki message ke sarato la zo lukangai okay na ko benga ye misiti nga na moni otike message oh sarato la zo lukwa ba fo simo eza kuno ke oyoka nga bise bo seke to kutana lobi lelo pena na programme on a te okay lobi na ope mona mama na sukoli na ngala bongami na ngaka ne na bongama nga yo wana na ke tana ko bien de mana ngai kala nga nga ba esenga bazokisa na laxe pe pota sarato la kangi pota wana nini asinga mama vanda na opema omona ke bato yo liaka na bango sani mo mila na bango omona bango nde basala wa kutu makanisi kutu ezate ke eza ya bijou la reine ou bien eza so ya nani sarato la yo sanga vosi yo ka vosi liboso nde abandaki alors sarato la na ina loba kaka so diamant ye ko sala ngai émission kuna ko tselongi na ngana miniature te po mso akoya kuna aya osala émission afinga ngai ko sala ko tia photo na ngana miniature te bamo sarato la kata tuni abi pona diamant ya ko lambelo alalité alambelo ti ake o servi na ba yebisanga siko boweli nini bo bino na ebozaka ba pire oyo kana monde tete ba pire voilà pire akomaka pirate ngala vivango na 2021 pire akomelanga pirate mama na oki ya ko te po mutu moko bafundi na ba tribunal 5 et pas batumi balé ye mutu moko problème aza problème na ba rési ye mutu moko aza problème na tendresse na oki on sko mabe pourtant na okotala nga na oki on mabe po na kandisi nga bi mutu ba fingi nga na misu na ye aya koloba ko bakangisi na 5 tribunal ya na zela 5 tribunal yango bien na ozela yango makasi esali nga mabenga bi oh mutu nga na kenda olambela te yebi makambo nyonso elekaki nga na bandaki bango te akende olobaka nga bongo ke o bafundi nga ok seka yenda za na problème na nga lobeke so na ko salela émission botelongi nga na miniature te la binga pe na mwasa tembe botela nga caméra na osala émission nga na mwasa tembe
ngana ali nyoko atembe bali anga pa pa te po yoka mukusa na nzoto ezangi so kimia po mukusa na yoka ata bakisi te oba beta o so kisi mo bo po e calmer mukusa na panzaka na banzoto na oleka diama avandi ufandi no kaka olingo créer no base po na ngana mo ka créer base ne batu su basana ma fête na bango ba bomi mutu boye la fête na ngai mais to ko momo na ngope komi le quoi ko se répéter hein to ko tanga biso kombote po to mo de se répéter mo na mariage à mutu te babunda ki et internet boy donc il depuis balinga basala nga bazwa base ngai mais na hotel yo na bijou la reine nazo ndima te kasi yango na te ndima oui nazo ndima pira comme pirate ya ndima ngo odia na ngai ndima ngo pira comme pirate ngape na ndima te ka lokwa yo po na question kino na fandi elekeni nga bi akoyi ko sala nga boyete na ko vanda sko na tali ba paramètre ba makambo asala nga po asala nga pe ba makambo ebele asala nga ba makambo ebele oyemo nga ya mikitisa toza ba mikolo to sto boti bana basi bakoli to limbisa naka ozwi lokwa nga ba pesa nga motema olimbisa na ebite so motema na olimbisa musisa na olimbisa na koti na ngona 2022 na ebite po na ndimi te lisusu la na pardonner trop yango ememi nga na liwa neti ye bijou ayebi na pardon te bijou ebi nga pardonner ebele bijou lianga na cc lokwa tiombokila azokola na kati ya makila na nga na kati ya poso na ngai a former asali forme asali liyanzi ndeko luka abima na kati na ngai atika libusu atika pota otikela ngai seka okakala maintenant oyebi so eloko mo bijou yokanga bien koluka nga pa batu te po gantisa ngai hein koluka nga pa batu te to komi na 2022 lokola koti na nga na 2022 nga pe na koti no na 2022 na opese base omoni base ozo luka na opese wango akoti na nga na 2022 yo ke koluka ngai pa mutu yo na ngai totambolaka nde mona mutu wana te obenga nga to obenga osinga tokutana na matete tokuta boseko oyebinga bien peut pour l'information na oyebi so lelo apona okangisa mutu basenga so adresse mutu te et comme numéro ya mutu pesi au porter plainte na bangola ba ozwa numéro mutu bango te mima ba bengi mutu ya so toza convocation ba fundi yo awa bijou fundanga mo eloko salaki nzamba zo laksoki ako miso na suka po saki opa Miss Lolo otindi ba rotuna ba mutu apeso adresse complet ya Miss Lolo po ya okangisa ye mais ba ke Miss Lolo po funde na district ya Changu po aza mona Changu ofundele kuna ba ye ba lakso message e bimiso mo amukie so po so pa yo benga omoni kutunga so na zaki yo ne loko yo salinga na ndeto zakana yo olingo benga ngai so en coulisse alobi na ngai mwana mai boma moto ezati ngate muna salaki loko za fi de problème oza rankinese yango kabwana ba camarade no nyonso menga eza kawana te yaya naza diama kalanga muluba mwindo mpi mosa tembe na ozela yo kangisa ngo za na numéro na nga ndo za na numéro na nga ba yiba au téléphone te so yo za ngo te mwana dorka sa na numéro na nga zo numéro na nga bijou kangisa nga tokosamba na tokosongisa ba image nyonso oyebisa nga esika nga na fingo bijou nga so na fingo na confiner yo ti toyebani bien nga so na bina finga yo na confiner yo nde na confiner muninga na yo na ofingo kitoko pe na ofingo bien nga tika libana na défaut te mais yo tika on a défaut na ofingo bien makasi alors na olinga te tokoma na niveau wana na olinga te kande kamanga na nga mi malobi awa tokoma na niveau wana te okenda kosambela bijou nga lambela yo ata yoko na salon yoko luka peto luka ye na ngala luke nga sali mabete na luke na ndeni te nga so la saki mabe mima omanga so la sali o mabe ona moni bato ebele ba olobela ngo na ya luko na ota soni wate na mona ke bato ebele bazokota bakota pe bakabula biso fo ngala luka yo to solola na yo tanke basi nga sali eloko te na ke luke po ani en plus osambela ka ofingisa comme église ko ngatela tanga comme église abino okenda kana oza nyoso nzambe anani ko ngato fingisa pasteur na bino sambela na ndenga solo omoni yo so sambela na ndenga solo te ngala laki yo nzamba ko exposition na 2022 o le banga salo mabelo bo liate bilo ngala lamba lo bana kombwela otanda kuteke na yeko kuta muninga na ngasa malade na komboli na kolopi lo bana rendre service la mémoire na HJT so banda benga o tela ngaba pièce na nzela po bomanga lo bana sala ngote mais so na sala ngo na bolingo la kati ya motema na nga mobimba na sala ngo poto zaki baninga alors nzela no nyoso okota ozwanga te nzamba sa telemi bobongola mitema bokonza nzambe kala mingi te yango déjà ekomi koya ezo luka bato so basala ka bato mabe do bino so basala ka bato mabe so vana na muninga
kozala ba contre cœur ngana vivaka na lokwa ndeko mwana mama na ngana benga ko mwana mama mwana papa ondimi no poignarder nga odo nasali yo nini eloni ya mabenga asalaki yo posala nga oyo salanga osalanga ba makambe be na limbiso sauf que wana ya liwa oyo lingo la kangai olingaki baboma nga po wana mima wana ezaki liwa onde basala nga baboma nga déjà poso na kweki nga na se banga bakatenga te so banga bakoko katanga pe otamusisa kingoti na senye pe bele ti ba manga na hôpital Diana akufi Diana akufa boboma epo Diana azaki motema munene te nga na motema munene pe motema mabe so ke na nga na mabe okuta na nga pe na mabe nga akufa te na nga motema mabe na komi siko motema mabe na zaka te me na komi 2021 na koti na motema. Merci beaucoup Diama Kalango lobi vraiment belé to comme que déjà na suka émission na biso te ko mona pe susu ndeko na biso mwasi azako sala pa ya nani c'est qui encore actrice nani auto kufa boye nani Naomi eza vraiment nini l'acteur disons bato théâtre bazo kufa kaka boye mima bato théâtre ba matoi mangongi par rapport à nini ba matoi par rapport à makambo ebele parce que de la fois leka aloba na biso makambo ya liwa o oui nayebi to reperdre ba actrice aminene ya mboko acteur aminene ba okufa mais le quoi toza matoi mangongi na kati na biso pona kati na biso ba actrice na ba acteur za bato pe ba boma bato eza bato ba boma bato bazali ba pesa ka baninga ba sacrifier baninga akemba moi simisio touche aloba ngo bandima te prophète Ezekiel aleka pa sarato la loba avant mama chako akufa tomona mama chako akufa tomona gi nani gi Mario akufa tomona na sima na bango bibembela na ba Diana makila bango bakenda aleka pesa ba prophétie et puis aloba bango bata théâtre bakenda ko signer contrat na sirène na bango lima na bango na mbudi c'est ça OK zo lima na mino botika kuna botia e po abo marabatu boko na zo po sikonda olie bino mo bakolo na e po ba bengi bino ba bibo sangisa mbongo bako sa prière bakata ba lien wana bato bakufa te po bino ne boza ba immortel bokufa te mais bon ba ke bokufa lo kwa Jésus Christ akufa pa c'est quoi aleka kana nzela liwana bino pe boleka bokufa bino ba sacrifier bato ba boya pasteur bato ndimi abi ya ndimi ne nyonso ko yela asala ngo ka tokene na mbudi asambela po bato bakufa te bayaka trop bayaka ata butu mota au contraire ko to ba sa be mission de ba finga prophète Ezekiel ne ba finga de la foi si ko tango to so vivre ebi déjà que liwa ezali totalaka place ni na ko kende place ni na ko zonga elo musuta o sa pe conscience na yo pe esa neti ye kaya Naomi bake so production na Mwanda bake na Mwanda bakomi na production na ebite po ngadi ya mapo longola na Kishasa o mi manga mo fona lia chiffon ezala bongo fona lia chiffon na ko ke kufa bola fate olongoni nga miminga na Mwanda la komi na Mwanda okotaki na mai na sauvetage obimi tala envoûtement olongoli sauvetage ozi oke ole kozongo zozonga envoûtement wana ya bata théâtre elandi yo na beto mo lisolo mo tipite mama este akabelo abana teka bakabelo na ye azoteka bakabelo na ye olatika la kana kabelo abitika na kota la groupe théâtre na sala groupe na fungula chaîne azali omoni azali so akenda mbeka pona la examiner que la théâtre makambe eza mingi neto za bo esprit na kata théâtre et dans l'église basala basambela basala l'église basambela basala ba groupe na mo ba ebi pe côté bakenda ngana bandolo baka tina suka bolemba nga ba misusu baliaka banye ba misusu basama église mitakala ba misusu bakenda kuna basaka makambo minene ba okenda kepa mutu soki monsieur l'abbé apese $4000 makambo eleki kuna ngana yo toyebi te muna mtaza na nzilane neti ngana ndo tozabo toana biso mitakala babenga ho mitakala toana biso lelo Christ te ba babenga biso mitakala aleki pona nini po yo oza na kati ya liste na bango te aozwa o te yango 2022 na assuré yo nzamba olaki OK yango mona ka bango na baza obiso bana papa obiso bana mama obiso tokenda kabo so tokenda ngana na carte te na banda théâtre lelo te mais na bela kala ngai te na bela na malade makasi te ba vanda ba bando lekela ngana ba internet nyonso lo kwa biso ba tete to ba mandian banda ko sengela mutu bo azo bela bo pese mbo
na lekate ya motuya nzambe azopesanga pema ya ofele azobatela ngai azotala nde nazate nanga mosumuki na mutu ya masumu me nzambe wana lokola akelanga na tina atianga na mokili na tina abatelaka nga ye wana azaka so nasali fièvre aye Jova Rafa mwa malade ekwesinga boye le médecin par l'excellence azosoigne ngai kaka azozalaka nde naza boye nakendaka te liwa mwana oyo ekamusinga mpe esalinga somo nakamwe ebimi oyo akenda tournage na Omar po akoma na groupe Omar akenda tournage tolande lo tournage ezali production na bango ya ina professeur na bango ya ina amemaki toyebi te liwa euti wa euti na famille euti na monde na biso obi ezalaki na nzela aloko epuis eloko wana bakendaki ya munene bongo piscine ya munene ya na maître nageur te eloko ebomai ngai yango la piscine ya munene bapiscine biso mike ya bana oya eza bamaître nageur sikoyo koma piscine ya munene mpe esika esalama eyebana mais eza na maître nageur te do likambo eleki wana toyebi te do eza flou eloko nga na oloba nakomi na nga na suka conscience conscience esa ntango moninga moko azokufa epesaka biso mayele epesi mayele otali kaka baliwango nde ezoya baliwa moko boye ya bien te epesaka biso mayele totika futilité surtout ça tovandaka otali mpe moninga akufi nga nazali mosusu mabe koleka ye ame nga nakufi te nzambe atiki nga ifo na changer ochange moninga akeka bondeni tozalaka nga te kaka mpo na kotiolo ke ndako na bango eza ndeni omoni ndako na bango kutu esali bo mpo biso esika mpe touta mpe eyebanaka te poso balobi banda ozongisa bafilme akala nde tobandela théâtre baye kozonga na bandako na biso touta tokoleka biso na tv te donc namona na monde ya théâtre moto aleki moninga aza te mpona kati na biso moto asomba diante aza te moto atonga bandako lokola baactrice ya Nigeria ou bien baacteur ya Nigeria aza te motema mabe telema eleka biso yango tozomona cinéma congolais ezokende liboso te producteur aza ya yo te scénario yo te moto okomi producteur atie mutu na epo sikoyo baproducteur bakoma ozwa bato na internet atali eyebo najuwaka na ye te nasolisaka ye te otongana toyela mobali nga towela mobali mpo jouer na ngai te towela mutu te pesa badédicace na yo mpo comme dena badédicace nanga église ebandi bosatondra na babruit oyo na babi montana mofiniko ya lingwala babi montana mofiniko ya lingwala moto afinikaka lingwala alobi soki yo oboyi ye osali mokili na yo me lingwala ozala te mpo ya kozala na ye te bameilleur ve nanga na opesa mama Nathalie Villa molongani ya Pitu Santiago le soliste star bote nanga na ba meilleur fait pardon nanga ezokoma vraiment na boss nanga Eric Mbaya Niembo do EAD ma Action TV mobimba vraiment ba meilleur ve nanga na mutu o asala ke diamant lata fantaisie diamant lata perruque diamant sala bien mami balingi Chimwamba femme à longue jambe balobi MB Mwamba transfert de Londres à Kinshasa donc ça à Londres ngo tinde la mutu biloko eza na ka 5% MB Mwamba transfert wana ya mami balingi Chimwamba de wana okuta Clarisse Lukombo Nanette Nia Kadiza Mbalaradar Beni Kapinga Gazoz à Chic Dame en Afrique du Sud Judith Kabongo Bobo Trésor mwana nanga Tiffany Aningalula Grace ya Kinzolane bato nyonso balinganga na bao balinganga te famille nanga mobimba mama leki nanga Thérèse Dembo ndenge bomoni nga na lati bo moi Chanel nanga donc euti pa Joséphine Mafuala poupée noire nga la bengaka ye donc bango nde bayokela nga mawe mosu alati sio habité diama fola tozala bato nyonso bolinganga na bao bolinganga te nga diama nalela bino mais na 2022 tokoti à suivre. Vraiment, merci beaucoup, abonné à Fondation Ushindi. Merci beaucoup la grande famille Fondation Ushindi TV. Jamais de si. À la prochaine émission, quoi. Bye. Okay.